la vidéo, la vie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur, tonton Mouing dans 16 mm. Papa, la Kevin, hein, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola. Toujours imité, mais jamais égal. 'Voilà balandi ya ntemo kwa kianzeze biso yeyo lisusu na Congo Central toye toujours koluka bwanya toye toujours koluka lisolo pe histoire ya mvuluzi kimbangu ndenge tozolo belarango na série continue na papa na biso Bobo Matusila na ye lelo lisusu tokomeka kosolola masolo eza ebele ebele na yebike bozali ebele koche bozola ndabiso bo continuer ko s'abonner na ntemo kwa kianza awa tozali wapi awa tozali na mboka nzimba temo mboka oyo tokomeka ko beta histoire nango ba komeka ko expliquer biso mboka oyo zo eza na signification nini to mabomba mini ezali na mboka oyo po na mboka na biso Congo na yango sans plus tarder to repousa na malembe malembe to kosola na bandeko na biso na bandeko o bazali na ba France Belgique États-Unis partout en Europe bo continuer ko benga biso ezo sala biso bien ndenge bozo benga biso ndenge bozo continuer ko s'abonner pe ndenge bozo sala ba remarque na bino to ko continuer ko landa yango ya malamu to kozwa ya mabeto ko bwaka me bo landa biso nanu na lisolo na biso Meti lungana zimvita ye maonso kabieti sukako ngana ni vavantoto ule ya zengamo voka mfumu wa mako
Engwe mambu matwasiwa metilungana zimvita yemawo msoka bieti sukako ngana ni vavantoto ulenda zengamo voka mfumu wambako malweki tata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe mulumbuki lwakala muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako ngeta kimbangu beti vingila malweki tata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe mulumbuki lwakala muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako yengeta mpari beti vingila seluta dinsi ya Kongo buyeti ningana zimvita yemawo nsoka bieti sukako enganani vava ntoto ulenda zengamo voka mfumu wambako seluta dinsi ya Kongo buyeti ningana zimvita yemawo nsoka bieti sukako enganani vava ntoto ulenda zengamo voka mfumu wambako malweki etata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe mulumbu kilwakala muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako ngeta kimbangu beti vingi tata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe mulumbu kilwakala muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako yengeta mpadi beti vingila malweki kalamutandu kya nowa yibobo makala bavwezelenge nowa yembikudi myamyo kansi buba mona ma samafulu kamunza kaba mona vunduluko kalamutandu kya nowa yibobo makala bavwezelenge nowa yembikudi myamyo kansi buba mona ma samafulu kamunza kaba mona vunduluko malweki etata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa pinda mpe mulumbukilo muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako ngeta kimbangu beti vingila malweki etata kimbangu lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe mulumbu kilwakala muna boloko twetisonga kwa zimpangi kabeti visako yengeta mpadi beti vingila teramutandu kya beto bandombe ibobo kwani mpe ntumwa watulendo watoma bokela watoma samuna maonso momensila mfulusi bantu kabankwikidiko teramutandu kyo kya beto bandombe ibobo kwani mpe ntumwa watulendo watoma bokela watoma samuna maonso momensila mvulusi bantu kabankwikidiko tata kimbangwe lutala mambu meno mana molokanga molwa binda mpe
Mulumbu kilwa kala muna boloko tweti songa kwa zimpangi kabeti visako ngeta kimbangu beti vingila malweki. Oh, ya vemfumu wamba wampungu tulendo desu. Nzambi ntemu kia konza. Oh, ya ve. E wamba wampungu tulendo desu. Ngeye una nzambi ntemu kia konza. Oh, ya ve. Mfumu wamba. Ngeye una nzambi ntemu kia konza. Ngeye una nzambi munsi Afrika. Ngeye nzambi tata. Ngeye tata nzambi. Ngeyi nzambi tata, ngeuna nzambi, munsi zema Kongo, kwa zimvila, zema kanda, mebeto, bantu, bandombi, rantoto, kukunchenta angu. Kari ngeye, nzambi ya zinzambi, buka sema nsi, wakabula ya munabi Kongo biyabi ya biya nsi, konso Kongo kye kanda de bantu, ye nzambi yao. Yem vulusi miyao. Yem butuwa wakanda le barudi bani. Zizema Kongo. Nzambi yu ya beto. Yivu ye nkumbu yina vo nkumbu anika vwili yani. Nzambi ntemo kiyako nza. Mwafirika muma Kongo. Nzambi makana mebeto bantu bandongo. Idira vo yave wamba mpungu tulendo desu. Etata nzambi jodo kono. Diantete tulombe lenlempo, mulumbu kia wunu, mingu lalu nene, midi midu tiringi. Kansi mukina vulumbu kietu kia betu, bantu bandombi lumingu, lwetu lwa betu. Ngeye nzambi antemo kia gonza, ngeye nzambi yetu, tufutu kusikisa kaka, wunu mwagatari nzimba, ya yalala, ivanga mene ntemo, usekitele lunzai. Ngeye nzambi betu bandombi. Yingo yoyoyo, ya yokuwa, koba mindele, dombo, kututeni, kufu. Kansi tata nzambu butu luagisi beto. Mpele konetu ugabu kilindamu mbutu kakawusidi. Wabeno bankaka, beto tukuba mene uumu. Musali sirangeye nzambi, yetu kujimbilila. Ito kukemelela. Yeto lomba mpe, luzoro konge tata nzambi. Pasi nge nzambi yeto ntemo kia konza. Doro kono nzambi yeto. Utufanisina, luzoro longeye. Kunsenta anguko beto bantu bandombi. Bidiru beto bisakiti. Utunungisele luzoro, ala moko meme mfurusi miyako. Tata kimbangude tunga, yeni tata mpari buka makengonsuka, kembo de nzenza vaki ntete. Kari benu ba lukuru munga. Nzami lukuru muna benu mpasifo mkula. Zimvila zimakana mebeto bantu bandombi kunchenta angu antoto. Muna bidini ya binchiona. Konsuki mebantu bengbi. Balabene ngangu ze zingi zebu nkitu, zebu ndoki. Balabene ngangu ze zingi ze nkisi. Nibe manganga ze nkisi baga andanga. Mkula kanda mebeto bantu bandombi. Nge tata kimbangu itata mpati. Yave wamba jolo kono nzambi yetu kutuwila, muntangu yoyo tunina muntangu yira, kutuzibu lanzila. Mana mafwane kene mena moko menge tata nzambi yetu, pasi kutulungisila mawa. Munjambila zozo, tujambila gara. Mulungisa nsilulu zako. Banata nkenda, mienda, mama makala yetu gara, menda nsiyensi. Situ mu Afrika. Yali muntu ndombi ni beni. Tetekizaya kwa nzambi yani kuyina. Ngo nzambi yani jina kumwelo zulo kona le esle kukutukila ngantangu mu Afrika, munsize Makongo. Nzambi ngeye muntu ndombi. Nzambi tu dorokolo nlemfu minlemfu. Kutukana ngantangu. Unabunene buwako. Ndombo leze tu dorokolo. Temu muna ngenga. Vungu muna ngenga. Mpangi bana besiri, yebeto tu sala mpe. Ngeye nzambi filama yebeto. Ututuadisa,
ntanguza zo kani vosu toga amana gaga mwine tukuneje ni ngeye nzambi kaka tutatulila vuvu kututuwalisa ngeye kututuwalisa ngeye kututuwalisa mwine nkumbu ye zinende tata kimbangule tumuna tulombila ntanguza kuru ya mwine nkumbu nge tata mpadi ibuka makengu nsuka kembo za nzeli ya ya mwine nkumbu ntotila ya mwine nkumbu nganga yoyo ya betu bantu bandombi kari mu 2021 yitu kotele nsilu zina yetu za kintinu ya kinganga kima kano mebitu bandu panu tata kimbangu yala ka yala tufokole langa mundo ombolo zeto yeko beno bambasi fumbula matari towele fumu estek powele ndona nzinga nkufu ndona kimpa esipa vita fumulu kala kala mbele nzasi fumudufu mfumu ya ntoto mfumu pieri zunza generali muna masuwa mendele nsanga kuna ntoto kibambi matondo tufogole kwetu nzambi eto kuna ntese diaka zone nisa tatu matondo azobinda na malembe malembe kote ya papa bobo to so la mokie na ka sabu moni plateau na biso eza un peu décoré mais ba question de motegola ki sabiso to za pembeni nani to zo solo la nani merci papa bobo na vanda na ngai mbote papa bobo mbote mingi ndeko bandeko mbote mingi papa bobo lelo toputio la teni mususu par rapport à batenyo to yebelio to yebite ezali teni ya kanda ezali teni ya matanga ezali teni ya nini matondo mingi papa journaliste oyo ezali teni bitinda ya tata simu kimbangu nzambi na biso mvulu sina biso po makambo ezebele oyo na koki kopesa na mokili na bana na ye bayindo mituna pe oyo kopesa ngai lelo foko za la limite foko za la na ndwenga ye moko nzambi apesa yo ndwenga pona kutuna mituna po makambebele umona mususu mage kusila teme oyo eza mutuya yango ndefona pesa lelo na pesa na mayindo na message oyo ba papa apesi ngai oyo eza teni na ngai te eza teni na bino nyonso oyo babengi bayindo oyo teni ya tata kimbangu ye nde teni oyo atongisili ngai alobi fona tongisa teni oyo fe ezala 15 teni alobaki na ngai émission awa fona ya awa fona sala émission awa na 15h mais tobayi na 14h47 isensele kaka nde tobanda me nayebi ke tokosilisa na 15h voilà papa bobo nakati ya teni na yo tomoni avant toleka na présentation ya bato yo tomoni na yo pembeni mais nakati ya teni na yo na chapeau eloko etike biso tomoni ba étoile ya jaune ezali nini ba étoile ya jaune oyo etata nzambe mokeli oyo akela likolo pe na se oyo apesi ngai charge oyo ndenge tata kimbangu atindaki ngai pa nzambe mwana ngai makumbu benga nzambe tata aza na posa na yo ndenge apesili ngai explication est l'ouest no sud yango apesi ngai teni oyo natongisa ekoti oyo ezala 4 étoiles est l'ouest nord sud donc étoile oyo ezopesa mwinda mokili mobimba eza na est yango tata kimbangu aza na mwinda na bosani kutokomema mwinda fale nalakisa bango mwinda ndenge tata kimbangu alakisanga mwinda oyo ya petrole ndenge na mboka oyo tozalaki kaka na liboso nano na courant te donc liboso lobanda kosalelakaka baminda ya petrole yango nde tata kimbangu ayelanga mwinda azopesanga explication nzambe pe mokeli ayelanga susu mwinda ya bongo azolakisanga tala mwinda eza na este me ezopesa lumière
ezo pesa lumière na l'ouest, ezo pesa lumière na nord, ezo pesa lumière na sud. Sikoyo tangu asilisi kota sud azongi na est. Abombi donc munda epeleka niti projecteur. Donc bango apesa ka bango ndamu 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 simande azongi nzambe mokeli ndenge ndenge azo pesa langa formation yango fona pesa moyindo ye oyo nena yoko tika sikoyo boyo kayango oyo bolanda bino batu boza bayindo bino batu baza bana ya tata Simon Kimbangu bana oyo nzambe mpungu tulendo akitisi awa na mabele ndenge nzala mpanda ndenge tata Kimbangu atinda ngaye na emission na kugisa makambo na ye ndenge na kugisi lelo lelo oyo eza emission boyo kaka bino moko matondo mingi. Voilà papa Bobo toyo kaka biso moko ndenge tozali koyoka yango tokomi na esika oyo tozali ezali wapi pe toye kosala nini matondo mingi esika oyo nde mabele ya mbanza nsanda oyo mboka oyo kombo nango divanga menen temo divanga menen temo oyo eza mboka ya sika tata Kimbangu mutu atinda ngai totonga mboka oyo toyeba te mpona nini atindela biso te kotonga mboka oyo siko tango apesi biso explication te mboka oyo eza mboka elembo awa donc mabele oyo donc donc tronso oyo nyonso mabele oyo ezalaka na esobe na esobe zamba ezala te nzanza oyo babengaka oyo ntango wana na kala sikoyo luwambila mawambila luwambila toyeba yango signification te me sikoyo nde tokomi koyeba ngo ndenge nzambe oyo ya biso mpungu tulendo ntango tata Kimbangu ya liboso lokola question tuningai ke eza esika nini awa na suki nanu wana eza esika oyo tata Kimbangu atindaki ngai naye kotonga lingomba bisika na botenela pa ya papa na ngai nsima nde akomema ngai bisika nyonso mokili mobimba nakene nini kokokisa bilaka ya mbanza nsanda bisika oyo ngai na botenela yango nde doso tokomprendre voyage na biso tozosala nde ezobanda awa ame kasi yango sikoyo makambo nyonso tata Kimbangu ntango apesaki ngai apesalaki ngai awa na mboka ya nzimba nzimba lumière donc nzimba ntemo voilà. Na nzimba ntemo awa toyokaki ndenge ozo explike biso badetai nyonso eke bamboka ekotongama wana toyebi eke papa Kimbangu atindaki yo tambwisa mpe sango na ngai bisika nyonso epa bayindo soki tokoki koyeba mpenza na mozindo sango oyo ozotambwisela biso ezali sango nini mpo toyokaka sango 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 yango ezalaka nini lelo oyo sango wana napemisi nanu yo oyo eza sango lelo oyo ya mission oyo toye lelo eza sango nazopesa epai ya tata Simon Kimbangu na nga oyo afani na nkamba oyo emission ya ye ya ye kaka ya vandi na nkamba tata Simon Kimbangu na ngai kiangani to bango babengaka ye Simon Kimbangu kiangani me ngai tata nzambe oyo tata Kimbangu alobi na ngai wana ntango tokutani tozalaka biso misato biso misato na ye moko papa Simon Kimbangu na nga oyo afani na nkamba oyo azotala lingomba ya Kimbangiste tata biso tobenga papa kiangani oyo bino bozobenga papa kiangani ngai nabenga ye papa kiangani te ngai nabenga ye papa Kimbangu na ngai tata Kimbangu mutu apesi ngai explication wana yebisa ndeko na yo komo na ye ya kiangani alongola yango Kimbangu na nga Kimbangu kiangani te Kimbangu na ngai donc papa Simon Kimbangu aza Kimbangu na nga ya mutu te tanto bamindeli bato bayela biso papa Kimbangu tata Kimbangu oyo yende kolo mokili oyo babengi afidika yene nzala mpanda ye tata Kimbangu yango nde emission oyo naye kosala awa ezali emission ya papa Simon Kimbangu na ngai tata Kimbangu ndenge alobi ndenge nazopesa explication aloba makambo oyo basekele nyonso ezali lisusu te
lelo le 15 lobi a lobi na ngai na sala emission o na 15h me na bandiango ndenge na yebisi bino oyo kindenge na to bandiango na di na kato na 13h 40 47 to bandi me yango siko lelo ngana na yebisi ke zela na na pesa nanu likambo oyo papa pasi mo kimbangu kiamu donc kiamu kimbangu kiamu bra biso to mesala kiangani bino bo mesala kiangani yango nde emission oyo ya liboso na zongisi matondo mingi epa ya tata nzambe nzambe mokeli ndinga apesilinga likambo yango na banda ko miye bate banda bo mwana na nga makambo oyo ezalaki bitumba ya kosakana te bisika nga na bana ya kolala ndako ezalaki place wana na bana ya kolala na mwasi tobotaki ne bana oyo aza musingombe mwasi azolala na ndako nga azolala libanda mona nake kolala kuna pa ya pasteur kubula mwana oyo ya koko na ngai koko lembwa mona nake kolala kuna pa pasteur kubula soki 18 beti kaka bandoki oyo ya mboka oyo oyo eza ya secte elonzadi bazoyela nga na minduki mpo baboma ngai nzoka na bana koyeba te nzoka tata kimbangu atyela ngai elembo na bana koyeba te mona nalali na kikuku bana na mwasi balali na ndako nga nake kolala na kikuku bandoki yango nyonso nayebaka pe mosusu bakufikufie donc presque bana nzimba yanda ndanda kinsiona mpete bango nyonso babande koyela nga na minduki bazoyela babande koyela na bamoto na bango nzoka mpe ndoki azalaka na bamoto bamona oyela nga na bamoto na bango na minduki na minduki mpe na boye wapiye yeye babeti nga masasi taa awa kingo na kofi tata kimbangu aye alamusi ngai siko ntango nabona omona bongo nazokima nga mpe siko nakokene wapi ntango nasengi mpe nzambe nga nakokokala nga lisusu te tata nzambe tata kimbangu benga ngai nayana nga mpa na yo nafana nga mpa na yo kuna place yo ozalaka naye kofana nga na mboka na yo tata kimbangu alobiki te yo ngonga na yo nani ekoki te okoya mpa na nga te nga moko nazobomba yo ti alongoli nga awa nake kosala butiki moko kuna na principale butika nakena kosala kuna mbongo wana tata kimbangu mutapesaki ngai ntango ndeko moko boye nayebi ti soki nzoka tata kimbangu ndokatambulaka na bafoso nyonso ezala mokolo ezala gene ezala poso nyonso tata kimbangu atambula ndenge bato mosusu bayolobake kimbangu aza profeti yango nazoyebisa bango ngonge tokomi deja tata kimbangu yokoti gene moko azoleka abana okene mbanya nsanda akomi na balabala wana place na bana kotekela alobi papa efani amela mai apemi ameli mai tobani osolola wana mpo na bana bazalaki na butike wana alobi na ngai papa omoni yo bisika yo oza fok ozala na bafoto ya tata kimbangu fok ozala na bafoto ya tata kimbangu ngabi vraiment nga na antuka naza mwana tata kimbangu nayebi ke oza mwana tata kimbangu na bana oyeba teke wana tata kimbangu alobi papa mafoto nani mukanda oyo tikala nango cyango na ndako mbala moko jeune ngo aleki naye siko ntango natikalaka siko butike wana na bana kotekela bamenase ebele na bana koyoka siko ntango oboye nanina lala boye esprit etindikake foto oyo mikanda oyo fongolango natali place tata kimbangu ndenge abana kosalela mosala moi ndenge tata kimbangu abana kosalela mosala abana kobikisela bato bakomo na bato mpe eza awa comprendre na kati ya livre oyo ya pesa livre oyo na fongoli yango nabambi yango na mairie na place boutique ezalaki na donc na maison na chambre ya boutique bo ndako ezalaki kaka chambre bamama oyo bayebi boutique yango place abana kotekela na balabala sikoyo nzoka bandoki babana yango koyeba nga mbongo nga na bana koyeba te bitumba wana ezalaki ya makasi soko ntango nate bongi na te foto wana ya tata kimbangu na mire na kati ya butiki sikoyo mokolo mosusu nani natikalaka nga moko manono akeki santu wana nazwi mwasi ya mibale manono akeki santu nga atikali nga moko mokolo mosusu nayoka kaka nga moko nalalaki na ndako nayoka neti soso ezolela na kati ya chambre oyo na maison prupruprupru nini wana nabimi boye nakene kotala na chambre oyo babengi ibu
akweyi na nani na karto ya mbongo oto chela ka mbongo tata kimbongo akangiye ba foto yango yo umoni umoni ebe mokili ndenge boye ba munene tata kimbongo foto ba musala oyo tata kimbongo oyo yango ne kangaki ubu wana oyo ayaka bayaka bango nyoso tata kimbongo tonga telsingai bande kuba papa oyo ngai moko bafande kina mpete bangonyo so mboka oyo babandeko ya po basalanga kaka mabe mesi goyo ibota na kangie mtongo tangetani na ke eglise moko ezalaki awa na nani kuri kuri nani ditewa na ke papa le ditewa alobike o makamu oyo ngai na ko bikola lisusute makambo oyo moni bato o bayela kiyo na ibuwana bangonyo moko ozawa mbikudi oyebi deja bongo nini susu na koloba ngabe ah siko na kosala nini po ibo batufu bega fale bakufa ah na yebi te so kosala ndenge nini po nzambe deja lakisa ngabe wi na mona ki bango nyonso na mona ki bango na basi na mibali bala moko na kangi maison bala moko na ke ngabe fona kene na ngamo balemfo na kene koluka bato basala ka musala o na kene kupitika ibu oyo e mama na komi na mbanza nsanda puna kati ngamo ba ya ntanga puna kenya balemfu na komi wana tangu na wezo solo na bande ku mogo boetala makamu na moni na ndaku boe na boe tala nganga moko za wana yepe asala ka musala na mbanza nsanda nganga asala ki wana tata asali musala lobiki oko banga te bato nyoso ngaye na okanga bango ba yiba mene saka yo nyoso ngaye na kosala bango okumona ndenge na kosala asali musala alobi jwa biloko oyo kunda na katre na pauti na simandaku na kwekuna na kwekuna soki bayeka ka munduki wana ko boma bango esika na moneli makambu bandeko boyoka makambu esika na moneli makambu tangu na lali na butu nzoka bakoko oya biso nzoka bayaka kotala kangai ngape na yebakati tangu na lali na butu bakoko po baya bakota beko mona na ndako deja na chaki deja biloko na libanda babengi ngaye matula matula nini uche na pauti ngabi biloko na tena pauti bato bazo ko menesenga awa bakangi ndako po bando ki bakota sube te biso tokenda kana ndako ya banganga te biso musala nzambe apesa biso musala tokenda kana ndako banganga te mbala moko bakoko mbala yesuka mbala yesuka na yebiso mbala yesuka ko kende ka ndako banganga te soko pasi eza na yo kende na ndako ya basali ya nzambe bazu ba basale mabondi like o kende pa ndako wa nganga o kende kozwa kisi po biso lo kende ka ndako nganga te mama bakoko ba kunduli biloko wana mbala moko bakena ngo bake kubwaka na lambuki na tongo mbe nganga wana siko mbongo kutetika na misala etika la wana akima nzoka bakoko bakendela ye misala pe kufa na obeta tata nzambe biso mtumba mvemba libota oyo ndenge mama ke mpavita nde lokola moyindo ayeba ka monene ya mtumba mvemba te ayeba ka musala oyo mama ke mpavita oyo aboyela nzambe ya bapaya o bayela biso ngonga ekoki yango na yeko tika message wana nana na tiki tangu na kuna na longwe awa na kisantu papa kimbango benga yaka na kisantu yaka bisika moko na somba ki zamba o sala makala tolo soko teki mbongo wana ya biso mibale alakisinga bisika na kini kisantu wiki kisantu ono zokendi zamba ngo izawapi izawapi nzoka isika oyo na keneko banako keneko saila musala ya kubwaka makala ndenge to banako sala ka makala zo luwe mutuka ezo kutika makala nzoka bisika oyo atinda kingande yango wana tangu sikoyo ikoki koko moko boye abanako fanda wana lubike lupango ezalaki salite makasi na kisantu na kumema yo place yango pona no komyango te ezalaki salite makasi na basala pe wenze ya bandoki tangu na komi wana wenze wapi na kata na kata lupango wana voilà tuzokine basala wenze ya bandoki njoka ndondo kipe sala ka wenze to komi place wana bandeko na yuki koko wana
koko ya mama ya mwasi na mama nono oyo aboti mama kimpa vita oyo abimisi mama kimpa vita boti kututeme abimisi ye kubimisa po wana mwana na ibisote wana mama kimpa vita kaka ye moko sikoyo tangu koko na ye alobike ngai na ye papa bobo yoza semiki nanga bongisa yisika oyo longola mbongo na mboka ya kotonga awa mbongo na yuna mboka longola ngo ya kotonga awa ngabi ah bongo na ngo ndokotonga ndenge ni ngana zana mbongo tena somba lupango ndenge nini lupango ona somba ki place yozo komela tateke mbongo mtapesa inga mbongo mbongo wana batu msuzo banoko benga angola wapi kisasa o bango koko baye o nazo tini lo mindele baya baya kopesa yo mbongo après 3 jours mindele ona baya na jeep baye pesa nga mbongo na basaki ya makala 500 saki ya makala po na soma ka makala to to kabula ka mbongo na bango bazo yebisa ngai yo ozande kuna biso tala makambo bino sikoyo bolubake mutu soka kufi akufi ndenge baye kusaki bino po baye mindele omoni mokili ndenge mbo ba baby sibino ke ba mindele mindele batu ba baby sibino ngonge koki sikoyo yango na yeko komisa message ya tata Simon Kimbangu nanga tata Kimbangu alobi avant yo obanda musala tangu atininga awa nde bisika oyo babengango elembo emission oyo na yeko sala awa yemo ku mutatininga na ya awa bisika na tongela atinanga na tonga lingomba oya ye yango nde sikoyo bisika nga na ye njete oyo place na fandi babenga nkombo nkumbi ezana betapi wana yo kotala ngo sekeza kombie yemo ko mutapesi nga directive wana na ebite soki ezali nini wana moyindo yo muto ezana mayele muto ko yeba ezani nini babenga ngo nkumbi metatake mbanga pesi nga kombo makumbu na ebite soki yo koko pesa ngo soki sinivation nini wana ez na ebite yo mu journaliste muto yebi yango sikoyo tateke mbanga lobi ngonge koki mabomba mi ezali susute yebisa papa Simon Kimbangu na yo nde kuna yo tangu oyo eza su tangu ya koteya bana ya nzambe oyo ya bapaya oyo bayela biso te tangu oyo ekomi tangu ya koteya nzambe oyo mpungu tulendo nzambe na biso mwinda oyo epeli mokili mobimba moyindo bayoka bamona makambo oyo nzambe asali kati na mokili oyo yango nde yebisa mundeko na yo bandeko oyo bawuti bazoya tata Kimbangu mutake kobuzwa bango oyo batekama na kati Amerika bamboka nyonso oyo babengi bankole ndenge bakoko bakangamaka bakendaka Lubumbashi bapeye bele kote ya este batoka bakenda kosala ba prison ndenge tata Kimbangu ameminga na Lubumbashi sikoyo makamu nyonso tata lobi sekele ezali susute yebisa Simon Kyangani mpungu tulendo nzambe o bakoko basambela yango ne ngonga nango ekoki nzambe o ya bapaya ndenge na kenda ko yebisa ye bana 2018 na kenda ko yebisa turo pe na kenda ki na yebisa ki ye sikoyo ndenge papa Kimbangu Simon Kimbangu na ngato so yaka na molimo yango na yebisi ye sikoyo ke na molimo lisusu te tata Kimbangu alobi abimisanga mokili mobimba bamona ngai ye mutu aza temwe na mukumba oyo nzambe apesi ngai oyo funa zongisa bo nzambe ya bokoko na biso oyo tata Kimbangu 12 tribu ya bana Afrique ndenge atongisi linga liputa oyo ya 12 poche ndenge pe 12 soda oyo apesa kinga na Lubumbashi baza na ba poche oyo ndenge toza bo ba soda baza awa bisimbi bazali bakoko bazali sikoyo ngonge kokipo moyindo amona evenema oyo ezoyela biso oyo akobomba emission oyo akomisa ngo pa ya papa Simon Kimbangu nanga emission oyo eza ya ye tata lobi fongola ya mize oyo atongi apesa ngai ngana zongisa bokoko ya bonzambe na ye oyo ye ayokela pasi oyo mama Kimpavita akangemela fongola ya ndako oyo babengi mize foto oyo pesa malengi pesa nga foto kupesa foto foto oyo tata Kimbangu mutayai kopesa nga yango mutu wana wutaki sasa na yeba yete ngana fandi
tangu papa Kimbangu ya iko tikela nga message na kati ya kisantu ayaka kifunda elinga makana liputa ndenge kaka basi bakenda kana mai na sani bakangango na kifunda alubinga na kutika mosala bilaka nyoso na tika na mabele ya mbanyansanda na mabele ya mbanyansanda avanga na kangama na tika makamu nyoso na mbanyansanda nkamba na tika kaka mbongo na nkamba na tika kaka mbongo me makamu nyoso na tika na mabele ya mbanyansanda me tangu sikoyo ba yeko yebisa ngayike itala yebisa mokili na ngayi yebisa ba yindo nyoso koko o bakoko o ya bango oyo o bazana photo o bazana photo oyo oyo babengi koko nzala mpanda na mama kitele kinambwa oyo babota moyindo nyoso babota 24 bana 12 ya mibali 12 ya basi limbi sabiso na papa bandeko soki boko ki ba cameraman so boki ko zoome ba photo yo e aide biso donc ndenge bozo mona boye nzala mpanda koko nzala mpanda na koko kiteleki namo donc bango oyo baboti biso bayindo o baboti biso bayindo babota 24 bana 12 mibale 12 ya basi siko 12 tribitan ayako tikela nga photo lobi metene ko sokola ngona maya mbuma eza maya wana eza na group maya nkuso maya mbuma pesa tataki mbango banako sale misala ebele na kati ya mboka oyo na maya mbuma teneko sokola ngona maya mbuma plus mbuma na mbuma na maya wana plus atinda kingayi na teneko zwa minduki oyo a protegele batu nyoso oyo biloko na keneko tika na nkamba oyo a protegele batu nyoso oyo balongi voilà. Minduki wana na keneko zula ngona mbuma po bisike belefona menoka kuna mwoye kamene ekende ezate loba so, moto kaka mutuna bangana lingina tuna bwe na kansa na tiki tape na message ele kandenge fale ele kela yo olubi papa kiangani permete ngana na loba kiangani po batu ba comprendre papa kiangani abimisa ba secret na ben mission yo soto yo kaka abimisa ba secret abimisa ba secret abimisa ba secret ba secret ngoko pikaka ezo bima pekaka te mesko na yebite toko bando continue kaka bimisa ba secret yeko na zo bimisa te bimisa ba secret yeko na zo bimisa te po suka na hosko yeko zala nini soki ya boine ko bimisa ba secret kasi suka na ngosi ko yo tata siko azo kata makambo po ngai siko lelo tango tini ngai yebisa ye po makambo tango ako ningisa mokili soki pe lelo soki pe lobi soki lobi kuna po deja to lito ngoto kopo to lito kota 2022 mwa oyo lelo toza le 15 yango siko yo mokili bami yokela bami yebela donc mokili baza la ba temwe makambo o ngana zo loba bami yebela soki makambo ye kweyi bongo ba loba ke to yo kaka yango to muna kaka yango yango nde sikoyo ngai makambo soki nzambe atindi ngai na antuka nyonso ndenge kaka lelo kutu na kozi tepe ye moko ayebi mpo na nini nzambe alimisa ngai soki wana oyo na bandi emission mpo apesaki ngai makambo mokili mobimba afrika mobimba fo yo nde mutu ozongisili ngai bokoko oyo ya 12 tribu ya bana afrique tata Simon Kimbangu apesa yo kiti oyo ngai napesaki ye apesa yo ofandela na nkamba biso siko toyebi ba 12 tribu wana eloba makaka mingi na mambo ya bible 12 tribu de jida biso mpe bayindo kaka 12 tribu donc partout ezaka ba 12 tribu 12 tribu ou bien bozwika oyo batya na bible nde bozongiseli biso bato na bato baza na nzambe na bango chaque batu baza na 12 tribu na bango chaque batu baza na 12 tribu na bango ndenge tata alobi moyindo tangu ekoki ndenge ya kobondela apesinga message ndenge ya kobondela bakanga susu misu te tangu misu biso ngonga ekoki kombo ya ngonga kukie kukiele donc misu ezateke batu na yebisa papa Simon Kimbangu na nga batu bakanga susu misu te metutu sambela watu kawai misu yo kanga misu biso kanga kasi omi yebela kite foti na yote de misu feza la penza misu fo misu feza la kofungwama pongonga ekoki kuma kukie kukiele nzamba ndeko o bawuti na Amerika bandeko bazo wuta mupaya bawo bazo yata teke mbangu ake kozwa
ate ya bango susu nzambe ya bapayate, ate ya bango nzambe ngayi sikoyo apesi ngayi charge, yebisa papa simu kimbangu na yo, abenga yo noki noki, apesa yo kitofanda ote ya moyindo, ozongi sila bango nzambe, oyo, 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 Nzambe tata, nzambe tata, nzambe tata. Bisindi nyoso ya mokili mobimba, bana nyoso oyo bankole bakangama, pona mokili na biso, nenge mama Vita Kimpa andima, po mokili bayeba. Eza mabongisi ya nzambe, nenge nzambe asayela kibongo. Mama Kimpa Vita, atu mama. Nenge nzambe, wamba wampungu tulendo. Tangwa yoko pesa nga mosala, akita awa na mboka oyo. Na mabele, na yebate, ken nzambe, ya wamba wampungu tulendo, njoka azaka piliti mutu. Tumona kayete. Na laka ndako wana. Wana lingombe za awa biselo balala ka veye ba ndako batu bazala ke bele na monike na longwa kiselo biselo balala na ba bandini ngana ke kolala na ndako ya petit frère nzambe mpungu tulendo akiti awa na mabele na moniye oh ngana zo loba oh oyo nani tete kimbangu oh tete kimbangu latela ka boite oyo nani tete mpadi mun oh tete mpadi latela ka boite bongo oyo nani Mbala moko mutabungi azaraka na ekoti azaraka na suki ebele suki ebele sikoyo nani mvuela lata ezomema na mabele na makasa mu pepe oh yo donc makolo kute bane komona na te makolo bane komona te donc azom na mu pepe na mak biloko nyo sa zomema oyo nini Bala moko na sutuki boy na zon lenga na bende li papa nini yoyo nini yoyo Ponge zun la susu na lale na yoki ba anje ba ye Papa oyo moni tata kimbangu te oyo moni tata mpadi te oh. Oyo moni nzambe na yo Oyo ba bengi mpungu tulendo nzambe mpungu tulendo ayepa na yo Na misu boye ezate na yoki na matoyi mena misu nzambe ayeli ngai mokolo mosusu tangwa ye tata kimbangu tangwa zo pesa makamu nyo seza na mikanda tata kimbangu okoma ya wo na badati okuma. Na komaka se pesa na dati bagoye debiso bagoye debiso la badate pesa na dati moko oyo voilà dati oyo Mais on a mis quand on a mis aussi. T'as dit que le 27-12 mois 2016. Le 27-12 mois 2016. Wamba wampungu tulendo yelinga lisusu. Alobi boye. Ngai mwana na yo yonde mutu foko kiselanga ozongiselanga bonzambe na ngai po bakoko oyiba yokela pasi obana na nga. Oba yokela pasi. Yonde mutu na pesi mukumba pouvoir nyonso na pesi yango na maboko na yo. Yonde mutu kozongi selanga bonzambe na nga oyo bayake ko bebi selanga biso na mboka na biso Afrika. Ayena mwinda. Makambo ebele nzambe, nzambe mokeli. Le premier boyoka kitango na na ipesa kibino. Nzambe mokeli tango ye, tata kimbangu tango biye. Alobike yebisa mokili mobimba yone mutu fo pesa makamu nyonso ile ya katre kona nga moko nzambe mokeli na kela mokili ndako liboso na tonga na este responsable nango wamba wa mpungu tulendo ndako mibale na luwese ya misatu na nori ya suka na side
Sikoyo yonde panza makambu oyo mokili mobimba batu na batu basambela nzambe na bango le premier 5 mois nzambe ayekutikila nga makambu sikoyo lelo tata kimbanga lobi na yebisa papa ndeko na ngai misu na bango efungwama batu oyo bazoya na nkamba baya mabena malamu ndenge ye moko pe tobenga naka tangu nazo pese rapport ye lubakaka nzambe akata makambu nzambe akata makambu kobanga te siko nzambe lobi na ngai abomba lesusu teke tobenga na kaka susu kaka ndenge na molimo siko yo abenga ngai mokili bobomba likambu oyo tendenge mission musu to sala ka ba musu baboya kango ndenge bana kembangise tangu na kendeki na nkamba tu ruwana tangu baneko ya na ndaku trois ba pasteur ceux qui ba pasteur ceux qui ba nane ba bana wala tape pembe baba neko yakaka na ndaku ba uzo kuta nkamba o papa yo nde mutu ozi charge oyo sunga biso nzambe ba kisale biso ba mbula ta deux ta trois ans to rene li soso baba zo kuta nkamba bazo ya na ndaku na basuki na ndaku na ngana basuki mfona pesa binyo ile mero po boye ba muku nini yango oyo ngana zo pesa binyo ne solo ndenge tata kimbangu abanako kobimisa basolo kuna na mboka ndenge apesela nga explication na telephone na video wana siko tata bandeko ya bazuya wosani babandaki babaneko ya pananga bazu utankamba ngai na senga pa nzambe abakisa bambula po akata makamute abakisa de ta 3 ans ta 2 ans babakisa bango bambula pondenge babaneko yuka kenza mbazo kata makambo siko nga na tindi bango nga biboke ni na likolo upa ya nzambe abakisala bino bambula bango balobe te yonde mutu zi charge oyo yonde mutu fose nga pa nzambe abakisala biso bambula nga binga tangwana ezate pona senga po bana nzambe bani tonyo kuwami Satana kaka mutareni na mokili oyo. Satana kaka mutareni na mokili oyo. Sikoyo, batu wana na asi 4 fois ba yelinga yi. Ti na tangu tokene Lubumbashi ba yape misatu. Ti plasi, plasi to banoko lala, na nini ya mupe. Plasi ba yamba biso. Batu o ba yamba biso na Lubumbashi ba na sombe loko te ba yamba biso kitoko mupe. Sekele pe oye bimakuna tataki mbangu soso ya mobali e bimi tataki mbangu apesinga explication soso ya mobali bakanga inaki teni na ngoye ya liputa na lukolo tataki mbangu lobi omoni soso oye nenge bimi ngane ndengo kokisilinga likamu na ngai nazalaki prisonnier na mupe na lingomba mupe donc sikona bani ko bimisa basekele so boyo wala ozwe bisa ba mupe ke bino bo bimisa soso nenge bimi boye donc nga mission na ngana yake awa eza ko bimisa papa kimbangu na boloko kukiele sekele za lisusute batu babane ko yebate mundele makamu nini asala pa tata kimbangu tataki mbangu tangu ngana komi tataki mbangu motoki oyo ngai natokaka na ba journaliste ba temwe pe aza awa oto kenekine Lubumbashi azali binonga azali nenge natoka neti mai neti ndo ni basopili nga mai natoka tataki mbangu azo bina esengo na sepeli nenge okogisili nga makambu mokili mobimba afrika nyonso charge na pesi yo mokili mobimba afrika nga fo batosa yo yango ne lelo na yeko komisa makambu ya tata Simo Kimbangu nanga tata lobi apesa nga kiti na fanda na te ya bayindo nzambe o ya bango la video nazi notre dimension du congolais voici votre agence avec ingénieur Toto Mwinga 16 mm papa na Kevin agence 16 j'étais en villa bazako kate sa kokola toujours imité mais jamais égal